Ouais, encore une fois, toujours devant la caméra de votre émission Avis du public de Didier Masuki. Comme vous avez l'habitude de regarder sur l'internet, quand vous tapez 3 fois W Didier Masuki, eh ben c'est bien, c'est moi. Donc, on est toujours là, toujours dans notre sujet qu'on est en train de débattre tous ces jours sur Bassia Poto. Donc, nous allons sikoyo na liboso ya caméra encore avec Dede Armani. Dede ba Dede Armani. Azalaka moko bazalaka mibale te. Ye yo. Lelo andimi ko répondre na invitation na biso ya émission ya vie du public. Akopesa vie na ye mpe sur émission to débattre toujours ya basi ya poto, pourquoi baotika mibali na poto, baokelinga mibali na Kin. Alors tokopesa ba question na biso na Dede Armani. Merci beaucoup Dede Armani. D'abord ya ko répondre na invitation na ya émission oyo ya vie du public. Émission ezosala impact mabe na niveau ya Suisse. Toza na sujet moko to débattre ba jour oyo tosi basi ya poto. Tozomona basi ya poto na Europe tout. Basi ya poto bakomotika mibali ya poto vraiment ndenge ezalaki kala. Mwasi ya poto soki ayoki mobali ya poto azomona danger. Mais lelo basi ya poto bakomotika biso mibali ya poto bakomokelinga mwa mibali na Kinshasa. Oyo kaka akendaki Kin alingi député moko boye. Oyo alingi soki nani yango, soki nani tokotanga bakombo te na Kin. Soki mpona oyo avis eza nini? Avis no eza nini mpona likambo ndenge basi bakomosala? Nini okoloba par là? Alors, merci bien Didier Masuki na question na yo. Parce que question na yo eza bien. Yango ezosala impact awa na suki ndenge olobi. Nakorépéter plusieurs fois. Alors, nakorépondre boye. Question etali ke basi bazokende kolinga bamibali na Kin. Mpo na ngai, avis oyo ya ngai, émission eza avis ya public. Mpo na avis na ngai, émission eza avis ya public. Mpo na ngai, avis na ngai, namona yango ke d'abord, un, l'amour n'a pas de frontière. Donc motu aza libre. Basi wana bazokende olinga bamibali na Kin, baza libre, bakokende olinga bamibali na Kin. Peut-être awa bazwi badéception nde mosusu mpe ya trop. Soki azwi déception ya trop bien nini, amoni ke non, bien biso bamibali awa ya poto todekone te, kokende olingani mpe mwasi mobali na Kini. Tomona yango, tozalaki na Kini, tonomona mpe bamindele mosusu, bato mosusu ya bakobo baza kolinga bamindele awa na poto. Bazwi basi awa ya mindele, bakei na bango kuna. L'amour n'a pas de frontière. Il n'est pas dit que soki bazokende olinga bamibali ya Kini ke ou bien soki nini. Elobi ko mibali ya poto baleki mibali ya Kin. Bamibali ya poto baleki bamibali ya, non, eza par rapport peut-être ya comportement na biso, ya biso oyo tozali awa. Parce que divorce ekozala nango divorce bo amoni ke non, soki na continue kolinga bien bamibali kaka ya poto, peut-être akozwa lisusu déception. Malgré badéception, bazokende kolinga bamibali na Kine, bazoya na bango awa, bazozwa kaka déception. Donc Mais il paraît que bajo ya Kini baza mpe na, il paraît baza na tendresse koleka biso mibali ya poto. Biso mibali ya poto tokomaka koti boulot, oyebo, je suis fatigué. Mais non, tendresse olobaki bajo ya Kini ke baza na tendresse koleka mibali ya poto, mais Tozoyoka yango, basi ya poto bakoloba ndenge wana. Ekosekisa ngai, ekosekisa ngai parce que je voulais dire un mot bizarre, mais po tendresse wana, biso toza na tendresse déjà ya kuna ya biso ya makila ya bakombo, et puis toye kobakisa liso ya Ya mindele. Donc akoloba kaka toleki mpona tendresse kotie kuna, balimbisa biso. Donc toleki bango na tendresse, toza na tendresse ya kuna déjà, toza na bato mwindu, toye kobakisa oyo ya bamindele awa. Donc tendresse tala ya bamindele oyo babengaka, mosusu babengaka yango ya bozoba, mais non, toleki wa. Ouais, Dede Armani, nana motu na mosusu na ngai natuna. Tomonaka basi mosusu awa ya poto akoma, soki abengisi mobali, ake azwema na Kini, aye awa. Na Afrique, na Kini kaka te, mais na Afrique, soit na Guinée, Cameroun, Congo Brazza, Angola, aye na mobali awa. Mais tant topozaka question po biso mobali, ata totunaka outi ozwi mwasi na Kini, ntango ayaka totunaka mwasi na outi, toloba: "Ah, momi nanga nauti ozwa na Kini, momi nanga nauti ozwa na Côte d'Ivoire." Mais pourquoi basi, ntango bayaka na mibali awa, soki otuni ye mobali na awuti wapi, bazalaka na difficulté ya koloba ke mobali nanga awuti na Afrique? Mpo na nini? Mpo na ngai, koloba eza complexe ya basi yango. Basi yango baza na complexe parce que ntango olingi mutu, oke na mutu na Afrique, oye na ye awa, batuni yo ke mutu awuti wapi, zala clair, lobaki awuti Afrique. Pourquoi oza na complexe ke non, awuti Afrique te ou bien nini? Po balobaka ko awuti kaka quelque part. Awuti kaka quelque part, mais ezala clair. Soit disant nde bamozwa raison ko non, na poto moto alingaka te makambo nde bato bayeba, ekomaka raison awuti quelque part. Eza question ya complexe na koloba. Donc bref, question ya complexe kaka, voilà. En tout cas, merci beaucoup, Deder Mani, na kondima invitation na biso ya émission Vie du Public. Toremercie yo. Mbala nsima tokomona nso na émission mosusu. Merci, Didier Masuki, merci. Okontinue émission oyo tout le temps, esala mpenza bien Europe mobimba na Afrique mobimba, mpo nayokaki depuis bakini na Kongo na biso ke batalaka yango mpe naa na bapeti bamaster ebele babi balandaka émission na yo. Eza kitoko trop, donc continue émission na yo, eza kitoko trop. Merci beaucoup, Deder Mani. Bana Kini, bana mikili, Deder Mani oyo boyokaka, bokontina koyoka ye oyo Deder Mani. Lelo andimi abima, ye abima pamba pamba te. Soki bomoni andimi abima na émission ya Vie du Public, ayebi ke émission esala impact danger na Switzerland. Merci beaucoup na kaka cameraman.